Seigneur, parce que yo pesi ma kanisi et pas ya mona na yo chico pour la fondation. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico, à Dieu soit la gloire, à Dieu soit. Mbote mbote onde komisara bo kwa ndabiso sous un micro ya Chico Production to pesi na mbote bele bisika oyo nini e zami bino bongo na micro ya Chico Production netana solvakete à Dieu soit la gloire. Eza bongo mulobe na bino na pesi na mbote bele bisika oyo misala kwa ndabiso na ba kamera na bino ba portable na bino na ba laptop na bino na ba ordinateur na bino bisika na so e zami bino occasion permettre pour na kwa ndabiso yango tozobeta lisolo o etali cousin mabe. Lisolo ya cousin mabe, si cousin mabe, il faut o changer. Cousin wa lobito yibisolo, il faut changer. Tola na lisolo, to comprendre cousin, il faut changer nde na nini. Cousin wa lobi, il faut changer. Cousin mabe, il faut o changer. Toke ba nantourage na biso, ba to to frekantaka, ba to baza, zingan zingan na biso, na kati na cousin mabe. Na koye biso yolo kumoko, ezana ba to misusu o bazo landa yo lelo, parce que peut-être posant la moi et loco oh yozana yango yango bazako influencer ezoko attirer bango ba poussana toujours pembe na yo na yo sur cousin azua na profit ayebike et pas na yo a cause loco moko songolo pakala yango azoko mi pesa pour que a recevoir loco oni yazala yango poussa yo na fi au cousin il faut ça l'attention. Il faut ça attention cousin to mettre en solo cousin mabe bino mais ça kolanda biso bo comprenaka o ba kota na kati idéologie. Va comprendre déjà comment cousin mabe est fonctionnaka na cousin mabe le to une le solo to met le solo moko boy na ina ça ezan na groupe moko ya batu ezan de komoko ye cousin mabe ye ka soka zali hein bisi akazala ka mona bitu to solo mo pam pam mona olinga akitisa muninga naye oyo bazala kanaye mais bazala bon pe bien mais moi mon ami ça va tout alors ça ita kitisa a diminuer alongole ka mo valeur moko bo ezaka kati na mutona mais en privé en cachette au moins pena ke cousin azala mo bo lingola kisaka avec ndeko na mususu siko nangina tuna cousin ezala ka nini et pourquoi osalaka ba sorte makamba bo pe nangina ebisayo ezana ba biloko mususu parfois tout suisse en abyssou moutouté et cousin assez qui a vu président langa président en l'obanini non on a vu qu'à quel cousin m'a vu il faut changer parce que tout à la bateau tous en avant aussi place tout à bateau tout vivre en avant on a qu'à ta société et ça va tout monsieur à tout salissé jamais à côté qu'à condiment on a vu cousin jamais à côté qu'à condiment on a vu et ça va tout monsieur sous ata o sali si batu ata bazomo na baction zo sala ata zo sunga ezana cousin akoyimsoka ke jamais o sala nini o sala ka nini yo nani ozana nini cousin faut changer mais ba le temps que zo ebisa ok o sala ka nini ozana nini cousin kushisa mutu te comprendre ka ke ezana ngo vie et natira mutu katsa mukeza nango bwondi mara mongo yote Jésus Christ fils de Dieu akufa pona yonanga toza lo sauver me bandi mayete cousin eh cousin mutu oyo ngala lo ba toujours mutu oyo abiki sio atanga chesseresse mutu apesio mayo mela lobitan batile au robinet au commune maya gogo na lupao kobosa na ndeko anati. Parce que ce qui est appelé ça qui est maïté, n'attend pas. Rien n'a pas sa maï. On ne sait jamais ni l'ingé passé. Mais tant va pêcher au rubis, merci. N'est-ce pas, mon commandant, au tongué. A kabakate, à sa kanini. La plupart, batu oyo, bayamba mina kata bandaku. Bango tu as dit qu'il problème, monsieur, c'est pas batu cousin. Yango na opesa sa biso à cousin to Hollanda. Si, cousin, ma bé, il faut changer. Hein? Bah, koto me sa ne sa pe parfois te ko yip sa ka, hein? Wala noko na bino. Wala papa na bino. Wala ndeko na bino. Me baba ndeko te. To yeba nika na poto. Na sina respect. To vi ke mwana benga ko noko.
Mwana benga ko papa, mwana benga ko boy, nde kwa benga ko boy. Keba, baton baka ko abize. Yo pese confiance, mais yé aye ko abize en attendant kuna. Na alo ba na ba kote, o azama yé la comprendre. Eza, miko na vika ba kote, o azama yé la comprendre, cousin mabe, to sali oni. Hein, cousin, alingite mouninga avance, on me mie na moussala, beaucoup moussa ane na moussala, oh yo me mie, on vike, non, oh cousin, aya to travaille ensemble. Le chef a commencé à faire un ami, et puis il a commencé bien que les caillots, et puis le chef a commencé à influencer, il a commencé déjà à influencer, à t'accompagner, et puis il a bien tenu, et puis il a commencé à faire un ami, et puis il a commencé à faire un ami, au père Moussala. Pour l'ami, pour le côté cousin, cousin Mabé, il faut changer. Cousin Mabé, il y a un ami, il y a un ami, Toyo kaka nini, osala ka nini, wonga la yebi. Moi je ne suis pas comme les autres. Osa comme banane kasa. Si osa comme les autres, osa comme banane. Cousin. Cousin, olinginini. Il faut changer. Na société yeba nenga ko vivre. Zala na ba langage moko a bien. Pe zala na vérité ya ko loba kama kambo. Mokili va vina biso, toute vérité n'est pas bonne à dire. Bible vit la vie, la vérité c'est Dieu, Jésus-Christ. Il est mon la lumière du monde, la vérité. Abi que beaucoup aiment la vérité, vérité qu'au Congo la bino. Parce que yo vérité on l'oublie. Attends, nous t'as appelé ça comme maï, dis maï te. Nous t'as appelé ça maï. Nous t'as foutu un héros. Tant aux gens qui m'ont ya transport. Cousin, mouta a bagi sur un centime. Tant on va nous sur le bloc dans le magasin. Pour l'objet au question de bloc à 100 euros, on va dire mouta a souvent qu'on a 1 euro. Ou bon, ça dit mouta a souvent qu'on a 1 centime. Parce que si on a payé 1 centime, t'es, on va nous a 15 et on va nous a quitté. On va nous a formage, on va nous a quitté. Ben, on va refuser parce qu'il m'a dit qu'on a été. Mais de quoi on a payé sur vous? Cousin, il faut changer. Allez, car il y a un mouta a yambi dans la sanda pour la famille, il y a comme tout le monde, il y a un secret à tout le monde. Yoka okumiko getonga rabatu libanda. Yokumiko kende kolobara n'importe quoi libanda ati na famille wa yambaki okuze. Siko to yamba rabatu te. To vanda na rabatu te. To sunga rabatu te. To pesa misate. Omino okumu rate musala kuze. Mweba bengo ezatabiye. Asumba na nganda. So bengye ka nyosu e baby. Bakuma otoya akote. Pasko lobara mingi. Pase kondi ma rabatu te. Mwa sungo kumwe ndi maano batu te. Na bosa nite kopesa bato nyoso basunga abiso. Pole lo fondation papa Chico eza anampler. Fondation papa Chico eza anampler. Oyo monaka. Na kwa yibiso mbongo yuta angona poche na ngate. Na bimisa anangai loko te. Mizana ba mama. Mizana ba papa. Oba ndimanga. Mwa na bango. Yaya na bango. Lek na bango, ta na beta ka porte. Na yebi si bango ke bosu nga to na posa to sala action sociale. Ya osu nga nde komi ba le to misat o baza dans les besoins. Ba veuve ba orphelin. Yo beti ba ku keto. Ke ba yo muto zo lingo bundisa Chico production. Yo muto zo lingo bundisa fondation papa Chico. Tala, mi tala nanu, eske... Foye Chico angu, Chico production angu, azakana nzambe to nzambe atikaye. Keba sinye to obundisa nzambe, ka la Bible deklara na Psaume 41. Oya zo pesa la babola zo pesa na nzambe. Tangwa pase kukome la nzambe wetele mako intervenir. Siko yozo ya la mvulu ngese, Psaume 146 siyo na bosanye te witi boy. Yozo ya la mvulu ngese, yozo waka okota boy. Keba kanda nzambe kita likona yo. Na yiso kanda na nzambe kita likolo na yo. Eza na batu oba lala kate, tongo midipo kwa zobu waka mabolongo pona fondasyo papa Chico ke liboso. Eza na batu oba waka mabolongo na asia vike fondasyo yo nzambe tsa yango ka. Nzambe te biso ka. Mutabimisi 10 euro na ya pesi, 100 euro na pesi, 1000 euro na pesi. Yo sunga mama veve. Yo ya o. Yeye pesi mbongo ane wetu. Kebo obundi sanzambi. Yoka so obundi sanga, obundi sande nzambi. Na pesi nwa mama mite ya malamba, papa mite ya malamba. Mtu nyo so banda fondasyo, banda ti lelo so na bosa ni okombo na wete. Nzamba pambola yo. Boza telma tala ebele.
mais autant à ma combo et koyana moutou ce que y était pas qu'une émission et si me koyana autant à combo na yo. Pourquoi maman Mado na kill maman va na se soucia a zu moi quelque chose na ya pesa to sur la enfer. Pourquoi papa Michaud le cola maman Suzanne a zu moi quelque chose na bango va pesa bi sur la enfer. Pourquoi maman Jenny na kill a zu moi mouke na ya pesa bi sur la enfer. Pourquoi la maman Vivi elle a levé cousin azu ya mouke na ya pesa bi papa chiko zo sur la enfer. Ce que ça a fait, Nini. Waza kabambo na ye, masunga kaba to libanda, sunga kaba ofele, sunga bavive. Oliba sunga banani, po yuti la poche na ngate. Adie soit la gloire. Yuti la poche na ngate, ma pesi ma bike, destination mbongo wana eke nde sunga bato. Ba ma vive, ba ofele, banani, bazo mwa lipa ya kolia. Obeti li baku keto kuze, change. Eh, mama luzolo ki mona voko. Mama mutema, nene. Mama mutema, Mnene. Maman Luzolo qui m'a voko. Maman soka a pesi au senti que maman sungi va orfele ba lia vema mapa. Eh, neto ba orfele lia talipa. Mais maman pesi ba lia mapa. Neto maman lo kwa Luzolo qui m'a voko. Eh, na bo sanite maman Priska. Eh, azui a sungi ba orfele ba la tatemwe lamba ba lia ta mapa. Si vous avez dit, vous avez dit, vous avez la bonne sanité, bandeko nios oba sunga kabiso, bandeko église, ba maman mimi, maman mami, pasteur Akilas, la bonne sanité, vous attendez là, et belé, oba sunga kapo et téléphonation, pas chico, ça sortir, basta la tabaction sociale et monana. Ba papa José, papa José Mantimba na ba Alice Bar ku na ba on bazo yeba déjà na pointe. Mon jeune frère. Mon jeune frère. Yo ah mon vieux position nenge nini. Vous êtes tellement ébélé au bazo sunga biso pour que ba ofele ba li atali pa. Ba ofele ba se retrouver quand même. Bon, ça va action sociale na bino eux au monana pour te ba ofele ba li atali pa vous êtes tellement ébélé ma bosunga biso ba yaya ba leki nanga o bosunga biso ba camarade nanga o bosunga biso pour que ofele le li pa maman moko avant de monter mes beti abi ah tikana sunga ta ba maman veve ba jo maman puta azuma puta a pesi to pesa ba maman veve. Yoto mwona mkole woya to sel aksyon maputa. Obeti libako. Oye zana ba. Bazo zana ba puta. Me yazu ya pesi yon na kutwa X. Y azuite. Oza mwye la kompran. Nakumu ba nabakot. Oza mwye la kompran. A asali nini. X ta la distance msegeza. Tina X. Tona Z. Z asali nini. Siko C asali pe nini. Ozona angle na yo eza fondation. Fondation elakisi ba kosenga ba aid pwe sunga ba orphelin ba veuve ba oyo bazali. Cousin obeti ba ku anisage c'est social pour que ba orphelin ba veuve ba lia lipa. Eza na Bible. Na tanyo ba répétango a plusieurs fois sunga ba orphelin na hébreu ba komi na puissant ba komi na bezaï ba komi. Partout dans la Bible, presque, ma commune, ma campagne, ma campagne, ma orphelin, ma veuve. Oh, la pessine orphelin, la pessine dans Zambe. Oh, la pessine veuve, la pessine dans Zambe. Sur le lit, au pessine en Au bêtis, le bakou. Changer, cousin. Tigre, Zambe, à Pambola, yo. Yo, me tourne la bise, la cousin, ma veuve. Adieu, soit la gloire. Tigre, honneur, et son repas en Zambe. Zambe, à Pambola, bino, nyoso. Zambe abate la bino, bino souwa mte mako sunga. Bo sunga biso, kouze mabe, il faut o changer. Adje so la gloire, wana tikete. Nzambe apambola yo, soki oza mte mako sunga. Sunga biso, na oza ngate, kore mekse yo. Toko maske ta mouke, po lingite tan souwa tanga kumona yo. Me nebete, nzambe akupambola yo. O nyo so sunga, o natangi kumona ete. Nzambe apambolo, papa maréchal, papa maréchal. Néglise à Essen,
papa maréchal a sunga biso atana enfant pour que ofela li atali pa mais ce que yé na otana bionos obo sunga biso na bibike ko luka ko sunga mut oyo yebite orphelin moko boyo yebite veve mo boyo yebite mais on demi ko bimisa enfant na yo po orphelin na li ali pa evite pena katsa motema yela sabina goza motema ya ko sunga ka batu nzamba pambola bino nzamba batela bino nebete tozanga te ko remexia ka pe ko sala toujours misala malamu o bibe recommandé biso pour que orphelin ali atalipa pour que maman moko aveve ali atalipa nzamba batela bino nzamba sunga bino a Dieu soit la gloire équipe mba ya Chico Production na bosani bino te a partir à kin Mama Chikane équipe mba nzamba tsa bino ka na bosani te mami aimé elengi na bosani te frère MC sœur Melchi frère Chico frère aimé ainsi que sœur Rose a Dieu soit la gloire wana tukute na bino na émission oyo ekoya na kombo na Yesu Christ ndetro bi Eloko ele kimotuya kosunga baninga na mokili ezatiu kosunga baninga izala ka eloko malamu lokola fondation ya papa Chico nzambe ya pambula bino bokompase kosunga baninga mosusu kati na mposi yango nde motuya ye Soki nzambe ya pamboli yo kanisa mpe babola oyo bazanga ye lokola papa Chico ako kanisa baye bazanga tika nzambe ya pambola bino na fondation na yo mobimba Sera bino fondation Chico oyo kosala ye ozali kosala ye komama na makomi kotika te ata mabakuba ini bakoya kobakaka kobanzambe ya kopambola bino papa Chico kolimba te kotika te kolimba te kotika te Kobana kosala malamu Zambe ya kokanisela yo Ezana bato mususu lelo na sina moyi Lokola zana mbongo Lokola zana nyoso na sina mokila Koma konyoko la bato bazanga Miobosa niete lobi okokufa Yangona loba katabana nyoso bazaka na balabala To bato nyoso bazanga Oyebi bafami ba utate Oyebi te loko nine komela bango Mingi bazala pe na mbongo me papa kufa bana lelo bakoma na balabala Mingi bazala kana ba moyen lelo ba moyen sila ke bande konangai tango mati tala ba pe ba bazana se Zalana mutima mala mwe ya kosunga baninga Zalana mutima mala mwe ya kosunga babola pe ba e bazanga bana bitike kobosana ka bango teo Sana kabangote Sala pelo kola papa Chico Zambe ya kopambolo yo Fondation ya papa Chico Ekenda liboso Zambe ya pambola bino